Charo aza leki na ngai. Eza mpasi ya koperdre mwana ya moke boye oyo abeti ye masasi, moninga mpo ayebi ye. Aza politicien, aza policier. Oyo abeti masasi, oui, aza mwana policier, aza policier, aza policier. Bana ya bapolicier basimi minduki koboma baninga, vraiment. Pas question. Alors bas'interposer. Ntango bakoki kos'interposer, oyo abeti mwana na nga, oyo assassine mwana na nga, ayebi, abengi ye Charon. Ale abeti ye lisasi. Lere mwana akwei, bana ya camp kuna bakamati mwana wana oyo abetaki, oyo assassine mwana na nga, bamemi ye en signe ya triomphe, baza kosepela. Bon, asali ndenge nini? Bon, asaignaki mingi, hein? Bon. Un enfant modèle, faut mona ndenge balelaki ye. Corps nano ebimi te, mais omona bamama wana ndenge bazo komibwaka mpona kolela mwana oyo. Après événement wana, après le 19, même le 20 au mardi, tozomona bana bapolicier avec des armes, bana 16 ans, 14 ans awa. Il y a même des policiers qui sont intervenus dans makambo wana directement. Je crois que armée esalaki mosala nango ndenge ekendeki koboucler camp, bamemaki bango, bakangaki, semble-t-il. Bongo ata ebongango ekozala kaka boza na mposa koluka ebonga. Bato bakufi neti biso, toperdre mwana oyo, nana ofuta ye? Moto akofuta ye aza te. Biso nde tozwi perte. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga. Merci beaucoup na bato tu bazolanda biso, bato tu balela tonton de la presse Juvenal Kibala. L'Elenge Congo TV officiel. Vous le savez, ici à Kinshasa, ces derniers temps, ville-province de Kinshasa, ils a transformé par rapport à la tuerie où ils ont qui le 19 et le 20. Moi, je ne saurais peut-être pas mais de vous en dire plus. Je présente cette émission avec beaucoup de douleur, de tristesse que vous ne pouvez même pas imaginer par rapport à bandeko oyo batiki biso. Lelo oyo naza na commune moko songolo, na quartier moko songolo, pour pleurer notre frère Bolange Charon oyo atikaki biso les 19. Je suis avec le parent à qui je présente mes condoléances. Merci. Papa, oza suivi na monde entier, bato tout bazolanda yo. D'abord baoza na mposa bayeba oyo photo ya nano osimbi. Photo oyo nasimbi eza photo ya mwana na nga Bolange Charon, aza na 26 ans. Donc azalaki abati na journée du 19 aux alentours de 10h30, 11h. 10h30, 11h, ezalaki communiqué moko epesamaki déjà. Ngai na yo toyebi par rapport ya bamarche oyo esalamaka awa, ezalaka susu pacifique te, ekóma makambo ebele. Pourquoi ozwaki te baprécision wana nyonso ya kokanga bana place moko babima te pour que koéviter bagenre ya bamakambo boye? Toutes les dispositions étaient prises. Ngai personnellement nalobi na babengela nga mwana na nga moko arobase. Moto akende obengela ngai ye, ye oyo ake kolongo ye na esika bato bazomona ndenge me bato bazolekaleka nini wana, azongisi ye awa na ndako. Bon, quelque temps après nayoki sikoyo babale ezouta na camp police, camp Mobutu awa. Nani bana ya camp police oyo, camp Mobutu, na batata na bango en train de pourchasser les jeunes gens oyo ya kote oyo? Objectif ezalaki nini? Baopérer pillage. Alors les enfants d'ici se sont interposés. Et pour preuve d'ailleurs, biso toza na quartier Kunda 1. Donc bandako ya office. Mais soki otali Kunda 2 na se wana, okomona un pillage systématique. Bapillaki bango na bana ba policiers na batata na bango. Et d'ailleurs, soki ba militaires bayaka te, on n'aurait même pas la vie sauve ici. Parce que toza ba voisins immédiats ya camp police. Camp police, camp Mobutu, esika nini oyo baza. Donc bon, c'était comment? Ntango makelele wana eyokani ndenge wana, bana koto bayoki ke bana bapolicier na bapolicier balingi babuka flat moko, le baron ezosala fierté ya Matete. Ils ont dit: pas question. Alors bas'interposer. Ntango bakoki kos'interposer, oyo abeti mwana na nga, oyo assassiné mwana na nga, ayebi, abengi ye Charon. Ale abeti ye lisasi. Lere mwana akwei, bana ya camp kuna bakamati mwana wana oyo abetaki, oyo assassiné mwana na nga, bamemi ye en signe ya triomphe, baza kosepela. Bon, asali ndenge nini? Bon, asaignaki mingi, hein? Bon, bamemi ye na hôpital kuna. Plus, c'est quoi, plus ou moins 40 ou 50 minutes plus tard, c'était déjà tard, mituka ezalaki te. Bamemi kutu na hôpital na pousse. Donc c'est cela. Donc soki okoki vérifier, eza o makambo ya pillage te. Pour preuve, okomonake baoyo bapillaki baza na camp Mobutu awa. Donc si on comprend bien, par rapport ya bamakambo oyo esalamaki le 19, eza na bana oyo, disons, tokobengaka camp Mobutu, bayaki peut-être mpo bapiller koto oyo. Alors autodéfense ya bana quartier Kunda oyo ezwami na Matete, basali autodéfense. Tellement mwa baconflit mpe ezalaka, alors moko oyo abomi mwana na yo, abengi ye na nkombo na ye, abeti ye masasi. Aza civil to aza policier? Azalaki na tenue civile, na tenue civile. Et curieusement, awa après événement wana, après le 19, même le 20 au mardi, tozomona bana bapolicier avec des armes, bana 16 ans, 14 ans awa. Il y a même des policiers qui sont intervenus dans makambo wana directement. Je crois que armée esalaki mosala nango ndenge ekendeki koboucler camp, bamemaki bango, bakangaki, semble-t-il, bapolicier na bana na bango bapilleur, bamemaki bango. Kote oyo pillage ata moko ezalaki te. Kote oyo yake o bana na biso bake boyeboye, rien. Lelo oyo, ntango oyoki ke mwana na yo akufi, baapprendre yo ke mwana akufi, yo oyebi kaka ke mwana aza na ndako, ekomelaki okoma na matoi? Ah, c'était d'abord mwana na ngai mwasi oyo alandaki événement kuna, alandi ye na côté ya Omeza, côté ya Omeko, hôpital moko boye. Comme bamoto ezalaki mpe te, motoka ata moko ezalaki te, abotoli moto ya pusu moko boye, pusu, ati mwana na pusu, bazotindika ye te na hôpital. C'est là où il est allé succomber. Pardon, il est allé mourir. Donc il a succombé de suite ya balle wana. Après non, moi, effectivement, il faut esalanga, esalaki nga bien te. Nalinga kutu na micro lawa boye. Ntango nazomona bazwi na mwana kuna sur une civière, mwana azalaki na ngawa vivant, bazwi na sur une civière, bazwi na mwana sur une civière. En tout cas, dépassaki nga moyen te. Donc nasalaki quelque peu eloko babenga dépression nerveuse en quelque sorte. Donc c'était écœurant. Et d'ailleurs, okomona mpe quelques mois seulement après que j'ai perdu leur maman, photo na yango wana, wana maman na bango, le 5 février awa boye, elle nous a quittés. Et voilà, quelques temps après, on veut abattre mon fils. Gouverneur de la ville province de Kinshasa, André Kimbuta, azwaki badisposition nyonso mpona. Bamartyrs bato tu bakufaki le 19 et le 20, est ce que bokendaki na hôtel de ville kos'enregistrer? Oui, j'ai beaucoup apprécié le gouverneur, nini, position ya gouverneur. Nakendeki ngai personnellement, kasaki peut-être que nakokutana, balobaki gouverneur akoyamba baneno bafamille affligée, bareprésente bafamille affligée. Nake kuna, malheureusement nakutani na ye te, parce que je voulais lui parler. Bon, atindi biso na service social. On est allé s'enregistrer, on s'est enregistré. En tout cas, eza acte moko ya bien, parce que c'est un signe qu'il compatit aussi le malheur des uns et des autres. Alors, message nini oyo okoki koadresser, que ça soit na opposition, na majorité, na société civile, pour lelo oyo biso bacivile tokóma kozwa bapokase oyo ya bango mpona bapouvoir na bango, mpona bokonzi na bango, biso tozoperdre baêtre cher oyo ya biso? Message nini okopesa? Très intéressant, une très très bonne question. Vraiment, na remercie pour la question. Je dirais ceci: le politicailleur congolais, en tout cas nabenga bango ndenge wana, excusez-moi, afingi te, eza na obsession moko ya kosalaka les mêmes histoires à répétition. Dialogue, balobaki banda kala dialogue ezala soki sincère, inclusif et consort. Bien avant cela, bien avant dialogue oyo, bango, comme toujours, ils trouvent toujours des terminologies, ils trouvent toujours ba vocabulaire mosusu babengi nano concertation nationale. Oyo bakotaki kuna, ils ont dit avec oyo batikali wana, c'est rien, donc ils peuvent se passer à bango, ils ne valent rien. Bake na concertation nationale. Vous savez, l'objectif, c'était quoi? C'était bakota na gouvernement. Et aujourd'hui, ces concertations nationales ont produit 600 résolutions. Dans 600 résolutions wana, moko kaka oyo ezalaka résolu, ezalaki nini? Entrée na gouvernement. Awa balobi sikoyo accord global inclusif, soki nini, mais nazomona yango inclusivité wana te. Ce sont toujours les Congolais qui en pâtissent. Au lieu que côté d'un côté ou de l'autre batia mwa mai na bavin na bango, non, et ezala même certains hommes d'État, ceux qui bazokamata baposition, ils veulent baposition personnelle na bango, bazo faire passer en comme étant baposition ya gouvernement. C'est ça qui enflamme la situation. Lelo bozomona balobi inclusivité ezala, non, les autres qui sont là-bas disent quoi? Donc c'est bon, on peut aller, allons-y, allons-y. Oh, batikali wana, bon, d'ailleurs nous sommes suffisamment représentatifs ici, donc nous représentons tout le monde, tout le courant sont là, hein? Voilà la conséquence. Donc nazomona lelo CENCO, Conférence épiscopale nationale, va se retirer provisoirement. Bon, bandeko na bango mosusu ya nini oyo oyo ya confession religieuse mosusu, avec en tête Marini, alobi bazo koencourager banani oyo batikali na dialogue bacontinue dialogue. Alors nous avons peur, nous avons peur, nous avons peur, parce qu'il y a une autre date en vue. Comment ça va se passer, on ne sait pas. Ça va se passer, balobi qu'on insiste sur l'inclusivité, bato nyonso bazala esika moko. Je ne sais pas pourquoi ils évitent toujours un face à face. Baévitaka toujours face à face, ils tournent toujours autour du pot. Bakamati nini oyo, voilà, excusez-moi, je suis pas de l'opposition, nini oyo boye, mais eza, ça n'engage que moi. Mwana moko, soki ozalaka leur corps eyaki awa, fallait omona ndenge bato bayaki awa, un monde fou, et surtout basi. C'est un petit aimé de tout le monde, aimé de tout le monde na quartier oyo, un enfant modèle. Fo omona ndenge balelaki ye. Corps nano ebimi te, mais fo omona bamama wana ndenge bazokomibwaka mpona kolela mwana oyo. Donc qui a été abattu injustement. Donc sort moko a subir sort moko ya mérite te. Merci papa, tozozongela avant de clôturer émission oyo. Maman, tokoki koyeba oza ko représenter nini pa Sharon? Sharon aza leki na ngai. Sharon aza leki na ngai, eza pasi ya ko perdre mwana ya moke boye oyo abeti ye masasi moninga mpo ayebi ye. Aza politicien, aza policien. Oyo abeti masasi oui aza mwana policier aza policier aza policier bana ya ba policier basimbi minduki koboma baninga vraiment pasi oyo tokabola yango na banani mpo eza pasi ya ko perdre mwana ya boye atiki libota pasi pasi ezali papa. Toyebi te camp wana solution nango bazwa camp kabila wana vraiment ba part ba ndako oyo nel atika oyo basali ya mike mike wana l'etat faut azwela yango solution soki te matete ekozala na pasi matete ekozala na pasi po bana wana baza ba bandi. Bana na bino bakufi, bana na bino bo perdre bango. Pona bato bazoluka juste ebonga, message nini okopesa na gouvernement? Papa biso toza biso toza na ndeko ya ministre, toza na ndeko ya ministre te. Bongo ata ebonga yango ekozala kaka boza na mposa koluka ebonga bato bakufi. Neti biso to perdre mwana oyo nani akofuta ye? Moto akofuta ye aza te, biso nde tozwi perte. Biso tozui perte ata mutu akoya kozua ebonga nde akoya koleka que journee ya le 19 na le 20 batu oyo bakufaki boya apesa bango ba poste akopesa nani? Akende martyr bakopesa biso ba place te papa mais kozua pe ebonga yango na boye pe eza kaka pasi. Merci beaucoup. Nazomona emotion eza makasi awa. Oh, papa, dernier message no eza nini? Dernier message, parce que nous avons peur. Nous avons peur. Nous avons peur. Tozoyeba te sikoyo tokende bombana wapi? Acte oyo asali, bon, je sais soki akoyambela biso charge wana, ça sera bien. Donc eloko mosusu na kosenga na ye en tant que patron ya ville, asala tout vraiment, asala tout aya kodebarrasser camp Mobutu, camp oyo, camp Kabila, camp oyo na batodi wana, mwa maisonnette oyo babambi bambi na nini wana, ezali source ya insécurité. Ye aza patron ya ville, ayeba ke berceau ya insécurité eza na camp oyo, bandako ya mike mike wana oyo basali wana, hein? Ya mike mike, tous les malfaiteurs bakende bombana kuna. Et biso toza ba civils, nous n'avons pas des armes, toko vivre na bango genre voisinage nini? Voilà. Procès judiciaire pour l'instant pona mutu oyo a ciblé mwana na yo nanu bosali yango te po boza nanu vraiment te na ba preuves tangibles. Ça c'est vrai. Tozoyoka eza un tel avandaka na quartier Kinda, bon ainsi de suite. Tolela nanu mwana tokunda ye, bon en ce moment c'est seulement après que tokosala tolanda ba procédure mosusu. Bato ya mawa oyo bazolanda biso peut-être baza na mposa ko contacter famille mpona ko contempler disons douleur oyo, ko compatir ensemble na bino, bakozwa yo na singa nini? 09 98 37 47 47. Oko répéter donc bato ba libanda ba WhatsApp 00243 09 98 37 47 47. Moi c'est monsieur Makwei Pascal Njondo, Makwei Pascal Njondo, Makwei Pascal, autrement dit papa solide, babengaka nga bongo hein. Donc je suis le papa de tout le monde ici. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin. Omoni kutu papa azwi courage kaka parce que c'est un chef de la famille. Après 5 mois ya disparition ya madame na ye, lelo oyo mwana na ye Bolangi Charon auti otika biso na ba désordre oyo esalamaki le 19 et le 20 ici à Kinshasa. Merci na confiance na bino. Restez branchés na Elengi ya Congo TV officiel. Tozolela na baye bazolela, tozosepela na baye bazosepela. Tokutani mbala ya nsima. Boucle. Nde tozolokota papier, elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelanga.